Ezalaka na mbonda, mboka ezangaka evenement te. Awa toza na Kasumbalesa, veut dire eza na pasteur oyo bozomona awa na likolo ya estrade. Ye asambelaka bato awa na parking, kasi kokamwa, ye alobi Nzambe arévéler ye ifale adélivrer catcheur moko na mboka ya Kasumbalesa. Kasi kokamwa, botimbela bilili lolenge nini catcheur apusani liboso ya pasteur, alobi pamba, kasi catcheur asali badémonstration, alangwisi pasteur. Boye bozomona pasteur alali na se. Botimbela bilili ya kokamwa na yango. Esukelaki awa te, catcheur acontinuer na bacérémonie na ye. Pasteur kutu akomi kopasola Bible. Boye bozomona akomi komela bapapier, biloko ya boye. Vraiment, baévénement ya boye, est-ce ezalaka? Bapasteur babungi nzela, bapasteur ya lokuta. Botimbela bilili. Kasi ye moko catcheur alobaki ya kofanda kimia te. Boyoka ndenge azopesela idéologie na micro ya mbonda. Kunipima mukini mie sina bantu sifanya nini, mais atao ni délivrer en tant que qui? Ye mazambi yako nao yake, est-ce que naye anaifuatilia yangu? Ndio itakuwa zambi ataweka ya kwanza. C'est pour cela mimi namuonyesha sema que basa ulandaka bantu, hapana. Donc mutu na mutu apréparer vie yake, hapana mpumbafu hivi ya hivi, hapana. Na yango bandeko, botimbela bilili. Kutu bapasteur oyo ya Sumbalesa basanganaki mpo na kosambela moninga na bango alamuka, kasi solution moko ikele ve. Botimbela bilili. Ye moko chargé du social ya Kasumbalesa alobaki pamba, abondeli catcheur mpo na alamusa soi-disant pasteur oyo. Botimbela ndenge akomi kolamusa ye na bacérémonie. Kutu esukelaki awa te, apesi ye molangi moko ya masanga. Boye bozomona ameli, pasteur kwiti cadavre, pasteur atelemi. Botimbela baévénement ya boye. Vraiment, vraiment, bapasteur bino ya lokuta, soki nano okoki te, soki mpiaka mpo na kolukisa cweke, keba kosakana na liloba ya Nzambe. Mpo na bacatcheur, bango mpe batelemi, balobi bato oyo bazomikosa na nkombo ya Yesu Kristo, bango mpe baza nsima mpo na kosalela bango mpe baévénement ya boye. Boule oyo, il faut kaka bafaux pasteur boyebela vision e ya sor. Tozongi na Kinshasa.